Oyebi ke moto soki aza na hémorroïde, neti biso bana basi, soki toza na hémorroïde, efongolaka nanu, efongoli vagin. Vagin ozomona ekomi mpenza ya kofungwama. Yo okóma libolo ezalaka so libolo te, libolo na yo ekóma nisi, libolo na yo ekóma nisi. Mpo na nini, papa? Te, neti mibali mosusu bazalaka, ozomona mpenza oyo evimba mpenza. Sikoyo azoluka akota yo na mwa lidusu moko eza boye. Vraiment, bapapa, tozala ata na mawa te. Ai baya mosusu ezalaka mpe bino bato bosalaka biso mabe, hein? Sikoyo ntango ngai soki nakomi boye libolo ya mai mai, ou bien mama, ou bien fiancé na yo, chéri na yo, mwasi na yo ya ndako, ntango akomi libolo mai mai. Sali, sali, sali na baye banso balandaka Hans Buchu la Reine. Na ye susu na émission na ngai mpona kopesa ba conseil na oyo etali bapapa. Nayeli bapapa na sens ke papa oyo etangami, ata aza jeune garçon, oyo aza déjà adulte, à partir de 18 ans ti likolo, aza déjà papa parce que ayebi déjà mabe na malamu. Ouais, émission na ngai, conseil na ngai ya lelo eza mpona likambo ya anus. Anus eza place Nzambe asalela yango mpona besoin mosusu, mais biso tokóma koutiliser yango na le contraire. Tokóma koutiliser yango na le sens contraire. Anus, Nzambe asala anus mpona babesoin mosusu, mais biso, surtout bapapa, ekomaka mikolo oyo, nayebi te soki griffe ya sika ebima, soki mpe ndenge nini, ekóma vagin ezalaka so na sens te, ekóma anus. Balobaka eloko nyonso soki ekómi excès, ekómi mabe. Yo ozosala mwasi na yo rapport na anus, oyebi badanger oyo yo ozolukela ye? Oyebi baproblème oyo yo ozolukela ye, eh? Soki totali na anus, ntango ozokotisa, naloba, bo excuser nga nanu, ntango ozosala besoin, oza na kati ya toilette, ozosala besoin, ntango tolobaka ke libumu ezodéranger ngai, hémorroïde, toyokaka na nde nini, esalaka pasi. Mais sikoyo bazwi nzete, neti mibali mosusu bazalaka, ozomona mpenza oyo evimba mpenza. Sikoyo azoluka akota yo na mwa lidusu moko eza boye. Vraiment, bapapa, tozala ata na mawa te. Zala ata na mawa ya mwasi na yo to jeune garçon, ozala ata na mawa ya chéri na yo, Ozoluka okota ye mpenza, okota, okotaka ye, okotaka ye chaque jour, ozofaire détruire ye, ozofaire détruire ye. Lobilobi ekokomela ye baproblème ebele ebele, baka ebele ebele. Oyebi ke moto soki aza na hémorroïde, neti biso bana basi, soki toza na hémorroïde, efongolaka nanu, efongoli vagin. Vagin ozomona ekomi mpenza ya kofungwama. Ozomona mpenza kaka ofandi kaka boye, yo moko osentir mpenza ke vagin eza ya kofungwama. Ozomona kaka mai ebimisaka mai, ozosoka ah wana, Libolo ya mai mai. Baya mosusu ezalaka mpe bino bato bosalaka biso mabe, hein? Sikoyo ntango ngai soki nakomi boye libolo ya mai mai, ou bien mama, ou bien fiancé na yo, chéri na yo, mwasi na yo ya ndako, ntango akomi libolo mai mai, nani yango moto aprovoquer yango? Eza yo te. Ntango ozokotisa moto esoka na wana anus, oyebi te ke efongolaka liboso. Nzambe asala biso bavagin mpo toutiliser chaque eloko na eloko ezalaka na nkombo nango, ezalaka mpe na forme nango bautilisaka yango. Yo okóma libolo ezalaka so libolo te, libolo na yo ekóma anus, libolo na yo ekóma anus. Mpo na nini, papa, hein? Zalaka nini, zalaka na baidée moko boye ke oyo ngai nazosala peut-être ezolukela mwasi na nga bonheur to malheur. Ntango ozofongola ye vagin wana, ozofongola ye, ezosala bien te. Biso mpe basi ekozaka biso baproblème ebele ebele. Osutuka soki mwasi aza na hémorroïde, azalaka na badifficulté na oyo etali mabota, azalaka na difficulté, ou soit akoki na ye kozwa zemi, mais mpo akende kobota mwana ezalaka difficulté. Mpona nini? Aza na hémorroïde, azokoka kopusa mwana te. Eza mabe, Eza mabe makasi. Soki yo olinga yango, sala yango ata par mois une fois, ata par mois une fois ekosala bien que osala yango chaque fois, chaque fois, chaque fois, chaque fois, ekóma nango excès. Eya mabe makasi, papa, Yo mpe mama, kokanisa te que oyo ntango nazosala boye mobali na nga alinga te. Azodétruire nde yo, mama, azodétruire yo. Faut koexpliquaka ye bien que efandisa ye, explique: "Papa, naboyi te boye boye ozosalela nga na nisi, mais ezalaka mabe mpo na ngai mwasi. Ntango ozofongwama awa, ozofongwama awa, ozofongwama liboso, okozala su na goût te, mama, okozala su na goût te." Mobali ntango ozokota, azomona kaka on dirait omoni soki otie savon, otie savon, opakoli yango, otie na nzoto boye, ntango ozosimba boye, ozomona yango ekomi mosielu. Ndenge lolenge na kati kuna ezalaka, soki nzoto efungwami, ekómaka mosielu. Donc ntango ozokɔta boye, eloko ezorater, ezobima, ezokɔta, ezobima, ezokɔta. Mpo ya nini? Okomi déjà mosielu, ofungwami. Ezalaka mabe. Nisi eza mabe mpona kosalela yango, ezalaka excès te. Bapapa, s'il vous plaît, s'il vous plaît, bapapa, totika makambo wana, tolandaka bilandela-landela te que o eloko boye ebimi, eloko boye ebimi, biso mpe faut tosalela yango. Eza mabe makasi, hein? Eza mabe makasi. Ozotia mwasi oyo na nisi, ezalaka pasi, hein? Ezalaka pasi makasi. Tosupportaka mpo toza bana basi, eh. Mais na yo mobali, moninga na watia yo bongo, yo okondima? Okondima? Tomona yango kaka na bamindele ti. Yo mutu mwindo, okondima? Bosalaka bongo te, bosalaka bongo te, bosalaka bongo te. Atuka franchement, ngai nasepelaka nango te, nasepelaka nango te makasi. Bosalaka bongo te, esalaka mpasi. Soki peut-être mon chéri na yo apesi yo mbala moko mpo alingi yo, mais ekóma excès te, ekóma excès te, hein? Vraiment merci mingi na balandi oyo balandaka ngai toujours, Hans Buchu Label. Nasepeli mpenza, naza wana mpona kopesa bino mayele, mpona kopesa bino, mpona kobakisa bino ba 1 plus na mabala na bino, na bachéri na bino, na bafiançailles na bino, ça dépend ndenge bozaleli. En tout cas naza wana mpona kobongisa, naza wana mpona kobebisa te, mais naza wana mpona kobongisa. Nasepeli makasi ayaka ndenge balobaka mwa libanga esalaka bien ti. Nabosani te le grand caméraman. Ouais, nabosani te le grand caméraman Aristote Basala, hein, mokonzi ya bilili. Balobi talaka yo, babiso ebele. Nabosani te mopapi Carlos Kabalo, moto na ngenge abwaka tala te, tala ye kuna, le boss silencieux, yo nde masolo, hein? Nalingaka bino mingi, hein? Mon vieux Francis Bunjeki depuis France, hein? Bambote ebele, hein? Mon vieux Alberto Kalemba, hein? Mon vieux Alberto Kalele, bambote ebele bisika ozali. O petit na yo, petit na yo oyo, hein? Mon vieux Alberto ya, nasepeli mpenza, babizu ebele. João Marcelo Yamba, mokolo hotel Solange Kitomena. Toza na Bakitakos. Soki okomi na parage ya Bakitakos, na bato bayebi Bakitakos, eza na Sapu. Toza na nsima ya hotel Evuvu, nsima ya hotel Evuvu. Soki oza na kote ya Praça Nova, ozwi Estrada Partida, okomi na Simon Ntoko, okotala na nsima ya hotel Evuvu, hotel Kitomena. Bino moko bomoni bachambre, toza na bachambre ya qualité, toza na bachambre ya bien. Biloko na biso nyonso eza babiloko ya bahotel mosusu eza te. Biloko na biso nyonso, ntango okoti, okosepela na hotel na biso, na bambeto, donc tout, ba TV, toza na mai, nyonso eza ya propre. Toza na restaurant, parking ya bien, mituka nyonso okoya nango otelema libanda mpo bato mosusu bakoka komona matricule na eza te. Okota na kati ya lopango, sécurité ya bien, baguarda baza butu moi. Totravaka 0 heure à 0 heure, 24 heures à 24 heures. Ata boza wapi, Petrangola nini, bokóma na Palanka obia bozwi Kimbango. Ntango bokomi na Kimbango, bokozwa Bakitakosi. Bakitakosi, bokoyeba ndenge ya kolokalize biso. Toyebi kosolola na bato na ta nyonso, tokoyamba bino, bino moko bokosepela. Po soki tolobi mingi, bomona lokola tozokosa, mais boya, boya, boya mpo boconfirme hotel oyo eza na kati ya Sapo. Bamusicien, bato ya théâtre, baartiste ndenge na ndenge, bajoueur, boya, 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 tokoyamba bino na ndenge moko ya esengo, bokosepela mingi, bokozala déçus te.